Nouvelle. Tata Nzambe, merci. Papa Tembesili, ambassy wana oyo ya Quartier Latin. Tembesili, fini la récréation, ambassy Quartier Latin. Tembe, papa, ambassy azoya Quartier Latin, Tembe esili. Ambassy azoya Quartier Latin, Tembe esili. Bato nyonso tu oyo ambassy ablessa bino na part na ngai, bolimbisa ye, akomi mutu na biso. Ambassy Quartier Latin, ambassy akali 14 ans ya pamba sali. Soki azalaki na Latino, lelo akomi lokola Fally, lelo akomi lokola Ferre. Soki azalaki na Latino, ambasi, ambasi Fally atongaki ye. Ntango ambasi ayoki yango, asilikaki déjà. Baseki moko boso raisonne bien. Omonaki na barépétition, ambasi anda ozala te. Bato bafutaki da lisolo, ambasi alongwe, alongwe. Après boye omoni na répétition. Deuxièmement, ambasi ti akota orchestre Fally, eza Nati Lokole moto akotisa ye. Non, Luvunu. Yo omoni yo oh, soki nazokosa na Bible yango, natie na sote Bible. Ambasi alobaka vérité oyo alongweli ande oyo ya deux causes principales oyo nalobi: lumière oyo amonaki kuna, condition oyo ezalaki wana oyo permettre ye alo.